peut-être à la camoussous. Sikoyo, l'ungwa mouke batiko kosa. Nalobie, nanangwa ebiso ke mamutakalize Vital Kamerhe kuna na Washington. Vie mamutakalize Kamerhe. Wallahi. Opposition Hermon ou peut photos en opposition, je comprends. Hein? Tu sais que des accords, faillent les agastés. Vie so bon à mon tête en 2016, on a tiré nos fabrications de Nataya Yamado Ablonga kuna. Opposition so bon sanganité, cette fois-ci, on a tiré nos Rwandais, mais Namibia bang, ça vient. Vie, Kamerhe entre nous. Ah, Congolais. Pone na yokaki. Auta Burundi soki Rwanda. Ngape na pozo question pesa nga borigine na Moïse Katumbi loba. Aza Rwanda palestinien. E bongo ke Rwanda Zena... Polonie, grand Polonie ba chambi soka oka. Yabiso kandida Mobutu sa simo Mobutu. Mukeba moni problème a Kamerhe. Eza nini? Auta na Angola. Na kosho. E bon poa nini? Ba baoli nga ete. Na ebi wap. Peut-être ningi peut-être auta na kamusoso. Sikoyo tangozo sala bongo na kisasa. Na kisasa nga na oki mundele soka tye Moïse Katumbi bana kin babiba ko voter po so musoso zati. Toujours on a un problème, tous ces mêmes à Kigali.